Facebook. Donc na mema yo na poto na sala dejà ebele. Merci eza te. Na bima mwasi mabe na ndimi c'est pas grave mais mokolo mokili eyeba oyo nini eleka nga na yo batu wana balinga ko na yebi te soki babetolo yo maboko. Yo tinda batu basala emission ba finga nga na lobaka eloko te. Mutu aboteli yo bana mibale otinda batu bafinga nga 24 heures sur 24 heures batu oyo na lesa batu oyo na latisa otinda ba finga nga yo ata mukolo moko te otiki kosombela nga ata velo na vie na yo ata mukolo moko te te nao repete otiki kosombela nga ata velo na vie na yo Amanda feza bondo yi coach ibenge kotie lisusu kotie lisusu omoni ndenge okotie kin eningisi batu hein kin epesi batu liboma yo tonton oyo ozo tinda batu ba fingaka nga 24 sur 24 bana misala nayo ba porte parole no na kin nao loba eloko te nao vanda kimia silence nanga omoni nde edokisi yo mutu hein sikoyo Lionel asali emission Lionel discours arrete asali emission a repondre yo okoma otinda batu balanda ke ti na machette ba menasaka ye pourquoi olingi baloba verite na yo te pourquoi ozo linga verite na yo ebombama po batu bayeba elongi na yo te oza na deux visage ozala na elongi ya meme oyaka na tele olakisaka image mosusu okenda pa batu olakisaka image mosusu oza na face oyo obombaka oyo nga na vandi no nayebi yango oza na posa na loba oza na posa na loba oyo eleka nga na yo papa za za mukolo ko wana age nini wana age nini na repete bien oyo nga nasalela yo na vie otika osombela nga ata velo te otika osombela nga ata velo te balobi na mokili so moto a rate education ya famille ya libanda c'est fini na lokola yo rate ba education wana nioso mibale kolinga te nasala ba emission eza te question nasala emission te naopanga yo naopanga yo te po naza teti nayebi koloba mais naopesa famille na nga respect marai na nga entourage na nga respect pe mobali oyo nakomi na ye naopesa ye respect gars à toi bato ozotinda ba menace Lionel keba na yo keba keba yo bimaki kaka okanisi ke yo babimi kaka film okanisi film esili film ene esili te film ene esili te oyo nyonso tosalama tosala na mokili efutama na mokili nga nakipaka yo te deza yango nakipako te nakalikilaka yo te ozokoka ngo te ndeni fo koka ngo te il faut koka ngo Amanda feza bondo coach ibenge o coache te mikolo deux jours yango ozo coache te coache lisusu Amanda feza bondo ibenge ibenge coache mikolo na comprendre yo te obanga nini eh yo bongo na ngai coach ibenge Amanda feza coache lisusu donc tonton oyo tika nga tranquille tika entourage na nga tranquille tika famille na nga tranquille mobali azalaka bilobela lokola mwasi te tika mwasi aloba ebele mobali alobaka mokie Oloba ebele mutu nioso oyo obengaka na 10 heures 10 heures 5 abengaka nga mutu nioso yo osololaka naye ba enregistraka yo nayokaka nioso mais naolakisa oke naa mwana muke mais sagesse na bongo eza makasi naleki yo na mayele donc luka ozala nao na respect tango muke na mutu abengisi yo na poto na mutu aboteli yo bana mibale respect ezozala nga totindi 1 million de personnes bafinga nga je m'en fous nayaka te ti omoni te nde na okipe yo te eh? Omoni te nde na okipe yo te na teti lokola yo otia ba sinzili na yo batala Facebook na ngai na olongola bango pe te si na mona ye bango na olongola bango te bando ozala na bamona ba video na ngai bando mona nionso ngai na osala na ba photo na nga baozala kaka wana donc tika nga tranquille nasala vie na nga tika nga tranquille nga na calculaka yo te ozwi TGV okimi mbangu na TGV nga na oya na nga na b'escalier kaka malemi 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 Comment ozo koka ba escalier oyo nga nao mata te faut koka ngo yo soki TGV okimi mbangu ti nga mwasi mabe nga mwasi impoli nga mwasi infidèle toloba na bimisa ba audio na bimisa ba video oyo nga na filme oyo na ndaku na nga makambo ozo bande kosala bana obetelaka tolo osalela bango nini ata couche oyo pamba pampers sombela bana Bana obetelaka tolo mutu no esala batu mosusu bayaka poto aye lelo lobi aza integre yo oye poto 5 ans ngo ozala kaka integre te na poto ozala kaka integre te na poto naobanga yo te naoloba deja bien yo tonton oyo naobanga yo te tonton oyo nabota nde bana mibale naobanga yo te moto ya maboke naobanga yo te kolinga te Bato babetelaki yo maboko lobi batyola yo. Bato bayambi yo na Lausanne bayebi yo te. Bayebi yo te. Bato entourage yo nyonso oza na bango bayebi yo te. Olakisa poso ya meme. Bombaka image wana obombi lakisa yango kaka problème eza te. Toza na mosikili oyo ya se. Non sono tokufi te. Lobi bana na yo bakoyeba verite ya oyo osala. Nakoyebisaka bango dejà Luala akoli ti. Luala ok 6 ans. Amonaka nionso na internet apozaka ba question. Lobi o expliquer Luala nini? Yo te toyebani na yo. Nayebi ba jeux 12 wana nga mona vanda nao na ndaku nde bande kotinda ba petit na yo bafingaka batu baninga no mosusu ba comedien. Donc nayebi 12 ndenge elekaka na yo. Kobanga te nayebi 12 wana. Nga pe nakobeto 12 eza te ke naobanga yo nakobeto 12 penza makasi. Nakobimisa ba video na yo, nakobimisa ba image na yo mais na ba audio na yo eza yango na tina te. Naye ko adresser na yo na batu na yo batalaka makambo na nga na Facebook, tika ko menacer Lionel. Lionel alobi juste verite, yo ozotinda ba petits na yo baloba makambo, baloba ba mensonge, pourquoi olingi verite te ebima? Tant que yo ofinga ngai po banda otake yo ti. Moto aboteli yo bana mibale, moto abengisi yo na poto, otinda to afinga te 24 sur 24. Nga nakangi Kisasa te, nga nakangi SN te. Soit soit soki babenga yango avion kende Kisasa ke sala ba tapage ndongo mesa kosala ba tapage moto akangi aéroport ya Genève aza te, nakangi aéroport ya Zurich te. Kisasa na ngai ebelisi yo liboma nde. Kisasa na ngai ekomisi yo bilobela pwani. Mobali azala songi songi boye te, mobali azala charisme te. Noko oza na charisme. Charisme eleki mingi. Charisme eleki. Mutu aboteli yo bana mibale, ofingaki ye 24 heures sur 24 heures, otongaki ye 24 heures sur 24 heures, olingi mokili epesa yo raison. Natikeli yo raison, zua na yo raison. Yo okimi na TGV mbangu nga naoya na ngai ba escalier, sikoyo elengisi yo ndeni? A chaque fois balo menacer Lionel, nga na ndo porter yo plainte na Kisasa. Soki Lionel lelo azui problème, eza na yo tata oyo mutu ya maboke. Yo mutu otinda ba menacer Lionel, yo otinda ba finga nga 24 sur 24, osalela nga ba compte ya Facebook, ba compte ya Google, na kipaka bino te. Na kipaka bino te, bo continuer su kosala ba Facebook ya lokuta, bo continuer kosala ba Google ya lokuta. Bo continuer ba email ya lokuta bosala. Bolembi ndeni? Bolemba te. Calcule ba noo nga nasali na yo bo continuer su kofinga bo continuer su kosala biloko wana nga nazali mutu alongolaka vie ya mutu na mokili oyo eza nzambe eza yo te ba protection nanu oza na ngo ya lokuta wana nzambe aleki kisi kisi eleki nzambe te o comprendre koluka te na devoiler nioso tout nga naza mutu ya ba nganga na ndima ngo est ce nga naa na protection nga nalata eloko moko na nzoto e protegeaka nga nga na yo nga naa mutu ya ba kisi Boni ko tovandi nao na moni ebele ti. Zala na respect ko. Zala na respect. Ata kaka nde balongola yo na ndjili olobaka ke naza na ba visa na nga lakisa visa ngo oyo ozwaka. Passeport yango ezalaka wapi? Visa ozwaka na ndjili po oya na oyo ozalaka na ngo a part visa na nga. Naza na trois visa ba visa ngo eza wapi? N'importe quoi. Donc na adresse na yo na batu na yo batalaka ba video na nga tika Lionel. A chaque fois bao menacer Lionel nga na ndo adresse kaka na yo nga pe na lokeno kaka na l'etat. Nga na okeno na l'etat eloko nini esilaka te. Na boyi na nga soki na moni na nga mutu azo respecter nga te na boyi na nga. Nga mona Denise oyo na ndaku nga mona boya na nga yo. Yo mona nga na landa yo? Yo mona nga na bondela yo? Non. Trop c'est trop. Oyo nga na mona mwasi moko te olinga mona ngo mwasi moko te olinga supporter ba nez oyo nga na supporta na yo. Mwasi moko te respect eza reciproque. Homme ko na nga ya musika. Donc nga na pesi yo respect po pesa nga respect. Pesa nga respect. Po tango tokendaka na tribunal ozalaka yo moko mutu te azalaka wana. Lelo nga na mawa wana otiaka pa ba juge. Continue pe kotiaka yango libanda. Tetu otiaka libanda na tribunal pe tiaka ngo. Obeta tolo. Est ce que nga na yo dejà toza divorce? Nga na yo to divorce te. Avant obanda nanu koganga obanda koloba nono divorce nanu. Divorce nanu. Oyo nionso tosalamaka na mokili efutamaka na mokili ata lelo te lobi te o paye yango naoloba na yo tonton ya maboke mutu ya maboke mutu ya theatre donc gare à toi tika nga tranquille tika entourage na nga tranquille tika kotonga nga kokotaka ba ndaku na ba suisse kotongaka nga kobenga bato na ba telephone kotongaka nga 2 ans 2 ans tokokisa 2 ans le 9 mars 2000 2020 okotika nga tranquille te okotika nga tranquille penza te hein tozo na une annee demi okotika nga tranquille te sala vie na yo sala oyo nioso olingi oza libre libre penza nakangi kisasa te journaliste nioso tout oyo obengaka na kisasa otinda bafinga nga nga mona osi na kisasa bayebisi nga mère mutu wana. moto ando otinda biso tofinga yo. Sikoyo otindi ba journaliste nyonso bafinga ngo, ozwi nini? Ozwi na eloko te. Eloko nde echange mpo na nga, eloko moko echange te. Oh, likambo nini yango tanto oyo? Likambo nini tata oyo? Tika Lionel tranquille, tika kotinda bato bamenace Lionel, tika kotinda bato babamba Lionel mabanga, balandaki na machette. Tika moto ya maboke, tika moto ya maboke, tika moto ya maboke, tika to bavanda na bango tranquille, tika to bavanda tranquille. Baninga mpe babolana basi na bango, bavanda kimia. Ya nga kaka ba problème. Likambo nini yango? Olinga odiembela na succès na nga? Yo mpo bayeba yo, fo ozalaka na succès na nga. Oyo yango bakisi yango baosimba, esimba te nde oyo oza na bamakambo na yo. Sikoyo mpoka makambo nesimba, mpoka Charle azala wana. O likambo nini, moto ya maboke? Likambo nini, Amanda Peza Bondo Ibenge? Bokotyaka bato na bino maboke, bokotyaka bato na bino maboke. Donc batika nga tranquille, batika Lionel tranquille. Lionel alobi kaka nde vérité. Lionel alobi kaka nde vérité. Oyo Lionel alobaki ezalaki vérité. Yo mpo otindaka bato na yo, bato no baloba balukuta. Nalesa bana na yo, nafutela bango bachaine.